Oui, maman, bonne. Madame, papa, na yega pona koloba makambo ya pichu. Landelaki pichu makambo ya koloba ngai na kosi. Makambo nyonso esalami pona mwana na nga Magali. Nga na kosi te, mutu akosi ezande ye. Kala nyonso tovanda na kati ya mokili oyo. Mukolo nini nga na kendeki na yaki na awe pa na yo papa pona koloba ki basali nga boye. Et puis ebele ya bato baza na kati ya mokili oyo o baza na bambongo kutu koleka. Pona nini na ke kokosela bango makambo te na ya kokosela mwana oyo. Musala mwana oyo abandaki kosala musala kuna. Mukolo asuka tolingi to bima epai ya bango basayo biso moko tosengaki papa ki to bima na biso. Po ba trouble ndenge banoko sala mana baba biloko kokufa bato kozoka tomonaki ke moyen ezate bazokotela pe voir même bango mutu bazoteka mpona kobotola bambongo koyiba ba ordinateur na kati kuna yango monaki ke na bi mwana longwa kaka place ona eza mabe po mukolo musu to ya komema ngambo nde yango monaki tolongwaki tosengaki biso moko abenganaki biso te mutu angani wana pela na koloba biso moko tosengaki tobima na biso vie sayo po tomona ba trouble to ya komema ngambo mosusu toyokanaki pe bien po tobima lokola azalaka mutu moko alingaka nde kozongisela bato ba garantie te nayebi te yango okomela biso boye ekamwisi bato mpona nini biso te tozwi mbongo na ya garantie tozwi mbongo torécupere mbongo na biso ya garantie ye pichu akende koloba te biso totikali na niongo na bango totikali nango ya nini bato basimbaka mutu asimbaka mbongo ya locataire ezalaka bayer ye azongisi mbongo na biso complet soko biso tozalaki na mbongo na ye ye alinga kata mbongo nembana moko bamai banini totikala kozo epuis ata mokolo moko te tolekisaki sanza ke yo tofuta sanza te yo to nyongo eloko moko te garantie na biso ndenge to au contraire kutu azalaki soko tia ata mo eloko na liboso porte na yo il faut pesa garantie liboso porte na yo yo so pesa la garantie côté que eloko tele muso mona na tie mo tombola wana pona teka mo tombola lokola na zakole muso ko siré garantie ka ko bakisa na ko bakisa et puis bana bazalaki kuna mibale mususu pe alongwaki place ya azula pena kanda yango wana bana bazalaki mibale na basande na bango kuna mona mususu pe asengaki ke alongwa na ye mbongo garantie apesaka te lobi mona ye kobima na ye nde eloko basalaki bon yo yaya lokola yo oza pe na place orie sikoyo ke lokola ye azopesa mbongo garantie te elo sikoyo tofutaka ye tobanda kovire mbongo epa petite sere epa leki na ye nde banda kovire soko komi suka sanza avire mbongo na ye ye sikoyo esalaki ye motema mabe ikaka ndenge atikala na bambongo ya bato bakendaka kosuka kaka na baparke ye alingaki ezalaka ndenge wana lokola biso tolingaki yango te tofosaki kaka kutu mwana le abimisi babikanda nyonso basala alobi azolobisa bopilo nanga ke mwasi na oyo aza ndoki mikanda oyo ezalaka kaka akamwe mikanda wana nde sika sikoyo nde oyo komona papa toyo kozwa mbongo ezwi biso mbongo mwana oyo ye azoloba ke azalaki kobela maladi ya ndeke. Est-ce que malade ya ndeke penza so mutu azobela malade ya ndeke bakene asa mona place basalela malade ya ndeke opération mutu azobela malade ya ndeke est-ce que akoki kosala musala oyo azala kosala wana oyo azosala wana ya kotanga bambongo nini elobata mwana akoki kosala yango te mais ye aza kosala yango ateki mpo baza kosala batour ateki le 12 ateki le 13 le 14 le 15 nde yango bakangaki biloko babima eloko ezokambwisanga papa ye pichu mutu promoteur na makambo kutu eza nde pichu mpenza lokola ye koloba lokuta na ye awa nde nga na ye tokosamba mpona nini alobi boye ye abengisa kutu basoda alobi koko na ngai mutu abengisa basoda mpo baya kokaka koko na nga kuluna koko na nga aza kuluna te koko na nga alobaki na ye kaka ndenge Magali bana kolobeleke par vie sayo ezalaka vie pichu ezalaka te bozela kaka ndenge Magali alobi ke bozela kaka yaya aya po bino bosindaki mikanda ya bakiti so bosindaki mikanda ya bakiti bopesaki yaya ya yebi te yango azoboya na ye lokola yaya alobi ke aza na nzela bozela kaka yaya comme ça yaya aya koyeba kolobela bino so ndeni bosala mpona bakiti alingi kutu te alobi na koko na ngai yo pe ozoloba yo nani alobi nga naza mutu oyo aza mama leki na ngai yango nazolobele yo wana alobi ozoloba nani yesu alobi ozoloba na nani ye alobi nazoloba na yo alobi yo yango nde nani alobi kasi me yo mutu ozoloba ke bakiti ezala nini oyo ezala okozwa te oso bavie ya ipi nde ayekobengela koko na ngai ayekobenga basoda 7 soda eloko nga namoni yango mabe mpo basoda wana ti baye makambo nyonso oyo ezosalama oyo ti mwana oyo akwei
devant ba soda moi no tia ko magalio devant ba soda ti tata na ye tia ma ye pichu abengi tata na ye aya ko kita na se pona ko ya ko bandira susu ba kam ngala la ba na pichu to signé mikanda ba kiki ya bralima oyo bateka kanga bango ba boka nzoto zona no 10 monani comme ça oyo tika tout le boka nzoto pe signé ya lingi yango te aye ko benga papa na ye le papa na ye papa na ye ayaki kaka mbala moko na makasi nyonso aye na mutu moko ba benga lufira ngala yebi ete na mutu so na ngoni na nzela na koyeba na ngai te bango te ba yebi ye aye ko benga lufira le aye ko benga lufira le ba telemi nde sikoyo aye ko loba mama ngala susa papa na yo pe lisusu baba kama bopo ya yo mutu boza ko fana na muninga no bien yo lisusu ozo ko loba pe ba kotola ka ba kiti osava to zela kaka ndenge nani mwana zoya ngala lobi na pichu to signé pichu aboy non ngala ina loba boy mwana oyo aza petite sœur na biso ko to koli na ye banda zala mokena nde to komi na ye boy en tout cas ti bazo kwa kize ki abela malade ya ndenge epilepsie mutabela epilepsie akozala boye te pako aza na perte ya mémoire na mutu na kosala ba comptage te pitu ye mo ba témoigner ke ba vivre na kuna 4 ans 5 ans mutu azo souffrir na épilepsie 4 ans 5 ans oza na même place aucune fois biso tomona bino bobengi biso ke boya akoyaki tozani na centre mo boye totikala koyoka te ata mokolo moko te azosala ba comptage ya bambongo azofuta pe bato bazoteka wana par rapport nyonso o sinele eyaki o bapolisier bayaki mwa intervention ye moko azosala bato baye kosala trouble na terrasse ye moko azoko intervenir sikoyo d'où vient kombo ya épilepsie wana eloko ezosala na pasi makasi yango wana en plus ti azokwakize ke aza lesbienne amelaka bangi amelaka soki bagene soki nini nayebi te soki akozala na bapreuve oyo akoki koapprendre biso ke akuta ye déjà be na mwasi moko boye ya mwasi oyo abengeli ye lesbienne ou bien aza akutaka ye na nganda moko boye ya jamba be ya nini ya lotoko wana soki ayebi akoki kosunga biso alakisa biso yango po l'autre fois toyoka baavocat na bango balobaka bongo bayebisaka bango baretiraka yango mais lokwa ye ainsiste nango nasi aza na bapreuve akoki kopesa biso yango ekozala plini toza na pasi douleur au fond du cœur ya koperdre une grande fille ya 31 ans oyo asali ateli omo te na mokili azokende sans trace etikali pasi na motema mais bango soki lokwa baza na bango na esengoli mpo eza momesano kuna bato lokwa soki moto akufi kuna bato kolandela bango bazalaka te mpo bango baza likolo ya mibeko bango baza na bozwi na bango ye aza officier acte oyo ye apose pa petite sœur ti mwana na biso azwa kokutana na liwa eza ye po oyo abandaki problème na petite sœur ezalaki ye soki ayoka ye basengaki eke azela basala ata sur papier mbeleki na biso akutani na liwa te e tozoloba lelo ke bango ye na bapolisier oyo ye abengaki en tant que baargent de l'ordre basali non assistance à personne à danger na leki na biso po leki na biso akoyi na présence na bango nyonso ye un capitaine aza un officier na bapolisier oyo abengaki mpo baya kokanga mwana grande sœur nayebi te mwana na ndenge avandi wana bacritère nyonso oyo apesi ya kipomba ya kivoyu namoni te ye wana avandi eza na nini soki mwana ameki kosala intervention soki oyo aza mama leki na nga makambo alobi pozela na oyo mokolo terrasse aya nayebi te mabe eza na nini en plus ye alobi ke mwana na biso akangaki bakiti nde abanda ye koloba ke mwana na biso akweyaka na ye mwana biso akweyaka na ye esali pasi bisika nde tondimiki aza lokuta mwana wana oyo aza mama leki na ye akoloba mama leki na nga akweyaka ou bien mwana wana akweyaka na ye eloko biso toomona yalobaki ke boyebaki akweyaka sikoyo biso tozolinga toyeba mwana wana ndenge aza wana oyo aza mama leki na ye ayebi ke mama leki na ye akweyaka biso bamama na ye toyebi te ti ayebi se boyebaka ya akweyelaka wapi mpo ye azalaka kuna te bino nde bato bozalaka na ye na concession na bino. Maman, je pense que toza na ngonga ebele te ndeko wana pichu a soulevé quelques points importants. Alobi boye mama wana ntango ndenge ozomona ye wana bamama oyo ya matete mwana na ye batindika ye abeta mutu na beton oyo ekomema ye na liwa atiki mpe ka mutu kaka boye. Ça c'est un. De deux,
alobi biso ba tozoluka kobomisa mwana mais nakenda hôpital wana combien de fois kotala ba pona nini baloba te que non yoko ya awa te donc est-ce que beaucoup de kopesa réponse zela yoko répondre mais il faut maman na répondre maman mwana za mwana na yo abambani même ye mutongo azalaki wana oyo alingaki abeta capitaine ye bavandi aka mwana na bino abambani ata mutu moko te kokanga ta na bilamba lufira wana oyo atindikaki mwana na bino ozomona te ke flou moko eza place. Merci papa na question na yo biso ba mama tozalaka boye na lere namoni mwana na ngai akoya kangami eloko ezalaka na biso liboso kolela nazolela baoyo baoloba oyo ya azoloba ke bakangami mpo lufira ti atindikaki mwana wana akwei atikaki bakiti te azokoka kaka bakiti soki ezalaki nzela ya kokimela nayebi te bango mpe na lufira bazalaki kaka bazolandana kaka bazalaki na ye lufira na mwana semeki na ngai otokende kobimisa biloko mpo biloko ezalaki ebele mpo mwana azalaki na 4 stand sikoyo bango na lufira bazolanda lufira mpe azokende kaka na bakiti na immeuble ngai kuna nazolela na nga kaka mwana bapolisier ku baokanga biso balima te tolanda bakiti sikoyo nga naye koloba na mbango na gagi streli botika nano makambo kokanga bakiti eke mosika te boya tomema mwana wana nga nazolela streli ye bazalaki na lufira bazokine na bakiti wala baki aza pomba bazolandana kaka na lufira bazobenda kaka bakiti bango mpe kowelela bakiti ndenge nga nalobila boya bakomi mpe na mwa katikati wana kaka mwana aza na se nga mpe naolelaka mwana nde sika sikoyo mpe voisin na biso asombi place wana nde lere ye aye koya aye bato batondi bakutinga na olela nga nabengi bango ya kotombola mutu tokende nde totombolaki mwana nga botika lufira akenda bakiti. Oui mais maman question eza place wana mwana na bino abambani bomoni ke eza grave eza danger ni ye nani komona streli ni mutu te ala d'abord nga nayebi ni age ya lufira yango te bon ni age ya tata mobimba ya tata mobimba batindiki il y a un problème de mort il y a une gravité mais bino réaction eza te bozolela kaka botikali wana na ye mwana mobali na bino nyonso botikali wana mutu akokanga oyo atindikaki mwana na bino aza te papa nde tozalaki wana basoda toyokana streli siko ezalaki nini bango bayedeyana na polisi bapolisi na biso awa bazala bamoto aye abengi bango moto ya liboso ye wana nde moto aza na ye aza su officier yango nazalaki ata na pouvoir moko te ya kokanga papa na kokende te mpona okende ndeti wapi bapolisi deya bazala bango nde bato bazali wana mpo basaisir ye mais bango basaisir ye te bango bakomi kokokanga nde ku biso tolanda bakiti wana te na biso na bango ekomi ndeti mwa etireyema ye nani pichu azopesa ku ordre po bapolisier batokanga bakenda nga babeta ngai nde koko na nga oyo aye kobenda nga sikoyo na bilamba te yaka nano tozwa nanu makali akangami nga una komotombokela ye nde namoni ve wana mosusu oyo ya voisin na biso wana oyo ayaki na mutuka ye Serge aye akoti mbama na entourement bato wana te totombole totia na mutuka tokende nde totomboli toke totie na mutuka tokende aye totike na l'hôpital toye kozonga sikoyo kuna na kati ya l'hôpital babi te lokwa ekomi deja bonga mambo ya hôpital wana mpe beau-frère na biso mpe ayoya beau-frère ayoya bamati sikoyo na ye vesa yo basende bake na immeuble bakosula wana minti ya tomoni ke ekomi mambo ya mikolo toyeba immeuble mpake beau-frère na biso aye baki kosolola na papa sayo alandi sikoyo kuna bakosola na ye na epa na ye papa sayo likolo biso sikoyo minti wana tomoni eke zela nani bake kosolola na ndenge magali akwei to bake kosolola makambo ya kiti te ya azala ede na nzela abanda koya deja mpona dossier ya bakiti. Oui mais c'est ça azoya mpona dossier ya bakiti mais azala motu moko akwei dont le cas est grave ye akoyeba mosolola na papa sayo nini oyo basi tosolola na bango tomoni kaka beau-frère akiti ayeti biso ke non te tokende kuna na hôpital na pichu toke kuna pichu ye moko ayoka soki problème nini eza pa mwana biso mpe toyeba yakute toyebaka te ndakwei bongo akolamuka na ye to mosusu bazongisika mai makambo esili eleki
tu es même pas que pour maintenant niveau OK magali akufa lelo pe tozanga e bo fara yo ya bo fara sibizurité tokende likolo tozwa bakiti tokende likolo mais tozwa bakiti nga na boy kozwa bakiti bango mutu pe wala mutayaki akanyi bakiti ati ku magali akolo to mwana to likolo to kozwa bakiti nzinga te kosika suste po quotidien makambo mikolo wala michwa na mone to asu ne loko sa les ate ko de likolo bazala pese mambo la police nande bakumbane bango nyonso tout bake kuna na hôpital biso totikalaki tokontinuaki kobimisa biloko oyo etikala wana po tozongisa mona ndako na staff jour ya délibération eloko omonaki na totikaki na bapitu tokangaki mpo oyo akwesaki nde ezalaki ye moto ayaki na ye bavandi nga nazo bapapa ya solo na yo mpenza ale alobi na nga mama makambo wana eza te bakiti nde bakiti ngati bango likambo te ndeko no mpe aza na nzela azoya yalobi nakozela ye te nazozwa bati alufira bato ebele ya ye ezalaki mpesa kobomba na te ale lufira ale zo bakiti wana di chaise lufira mpe vip oyo bakiti yango yango place yango mpo eza mpe na bar place yango mpe yango wana bar bakiti yango mpe yango wana oyo baklasaki déjà ke camion ezoya mpo camion déjà ememaki biloko mosusu camion ezoya kozwa yango ale mwana sikoyo asali boye akangi apeshe ke lufi azobane pena kokalbia ya lufi papa lufi mais pas bien vanda kina yazaki même eloko te papa amonima matata kofanda na ye ezalaki libandi avandi na se soki oki ata enquête kuna baoyebisa yo aza fille moko en tout cas biso tobengake magasho to shosho aza chaleur akoki jamais kosala ye acte wana ye avandi na se tobengaki ka magasho donc si ya bande kozwa bakiti ya kolinga te yazwa bakiti avanda omona nde ye amoni neti ye aza makasi ndenge na ye nda bande koampeshe po ye aza aske nalingi tosukisa bozo reconnaître que bino na lufira boyokanaki pour ke apesaka bino $100 par mois et que lufira aloba soki nayebi likambo oyo malamu soki nayebi likambo oyo te mbongo na ngai oyo nazopesa ekoganga bozo reconnaître tokundela lufira ngo wana nezinga bozwa mbongo ya lufira alobaki azwa te selo bango balobi bapesaka mbongo soki ya procureur na vale ya $500 na $500 bapesa 20 000 mosusu eza ya procureur ye moko na procureur na oyo bango bapesa na 50 000 topesa ko procureur atinda mutu na makala nyonso procureur tomona eloko te tomona eloko te na bango biso toyebi eloko te toyoka kaka bia pesa 150 mpona elanda na traitement ndenge nga nazalaki na mwana na campus mais pour la savoir na ndenge alongi pa na yebi makambo wana to mona ni 50 francs na bango ni lisungi na bango ni ya 5 francs ni alobaki yango déjà ponga na kendeke pa na ye kaka le mwana zana na campus te na hôpital wana ngamo na kendeke. Mais qu'est-ce qui fait que maman bobomisi mwana likolo peut-être ya Kimukongo, je ne sais pas, parce que bozana mbongo 5000 wana bokokaki kobimisa bozala eloko ndeko alobi yango wana bozana mbongo oyo bayaka même kodefe pa na bino bokanyi mbongo siko bozoya kobelela mpona mbongo akokunda ozomona teke papa akosi yo ndimi nga mona na nga na se ya maladi ata bango bapesi nga mbongo te nga nazalaka na mbongo na nga eske nakoki na kotraite mwana na nga te mpo nalandela ata mbongo na nga oyo na depanse na nsima luku te todefisa bango jamais mbongo nga nazalaka na mbongo te papa nde naza ni ligablo ni nguba natekaka te nazalaka ndenge omoni nga naza boye nasalaka misala na nga na mboka nakila sali na mboka na biso nasali bilanga na nga ti so mwa fufu na nga eboti na ye kosala koya koteka na Kinshasa nazala na mosala mosusu nasalaka te epesi ekole wana yaya na yango te mwana bango babali biso biloko na bango ekomi ya biso te ni mpe ya mobali ya mwana te eza mpe ya mobali ya mwana te eza ya fa so okekuti matete mobe bawe biso eza ya bapare ya mobali babotama mpe ebele richesse na bango tata na bango atikela bango eza ya biso te ya kokende kontelaka biso likambo ya bokilo na biso na kati ndenge nini biso so tozalaki na mbongo tomotraite mwana ti mwana na nga akufi bokozanga mbongo papa nazalaki na mbongo te so nazalaki na mbongo natika mwana ya mokolo boya boye yaya akende kokufela nga abimaki hôpital azoloba azotambola ye moko mais fait que choc ezalaki na mutu ebande koameliore donc du jour au jour ezokoameliore mabe azokende kaka kochange
ti ekopesa na ye réussite ke azokoka so te motu aloba bino koloba na bango te ke dossier oyo eza na mwana na bino moko je crois ya mwasi na bi te soki kombo na ye nani wana nalandi yango alobi te aloba ke mwana oyo problème eza problème spirituel tosolola kaka tokomema ye na église biso toza na posa ayela biso preuve oyo mwana na biso wana ayebisi bango ke problème na ye eza spirituel tokende na église toyebi te na nde mpo ye asengi etobimi hôpital toumeli na hôpital en tout cas solution mpenza te mbongo mpe eza te docteur abimisi biso namoni na bataka kokelandela bapuye nanga poemo ata na nzela losambo nzambe akosalisanga ye moko aye kosenga ke malamu alandela ata bapuye ata na nsima losambo nzambe akobikisa ye abi tomona bato bazwa bashoka ndenge na ndenge nzambe asunga bango lokwa makoki eza te nakenda kolandela ata na losambo ndenge ye moko aye kosenga akendaka ntina na siprokoko bisika oyo ye moko azotambola mais douleur ezali bayebisaka biso mpe bonke soki boopere te mokolo mosusu akokwea te kaka bongo akufi mpo makila eza ya kokangama bisika moko bokenda kosundola ye kote ya tosundola ye te yaya mikolo nyonso nazalaka wana bisalaka bilanga ebeli bazambe epoti bato baobenga nakendeke te mpona mwana oyo nakenda kosundola mwana nayebi mwana azalaka maladi bakomana kosukola ye na kosukola asalaka kakaka wana mpo bakesala nini bake kobwaka yaya ya solo wana pela bapitwa ya kokosa makambo ya boye ye bango baboma mutu te kuna na kati na mpulu na nini bapanza kutu ndako na bapanza bana mboloko bapanza ndako na bango likolo yange makambo ye azowanga na ona nayebi te nayebi yango te na ndenge toyebeli na histoire ya concession ya sayo aza 3e personne azokufa kuna yekuta wumeli wala wana ka sur place yekuta wumeli kana ba prière ngo ya DVD ya bomisaki mwana mobali wana maga show biso toza na posa baya korécupere corps na bango soki ye aza yo toyebi te soki esalemi na ndenge nini nzambe nde ayebi me baya korécupere bakunda yaya kokomisanga moto ya mbongo yango nazoloba bakonjoyo basutenaka ye bakonjoyo basutenaka ye nayebi te soki ye alobelaka bango nini ke ye azalaka na raison me bayokanga lelo basutenaka mutu azoboma bato kokanga ye te mpo ye bailo aza na matete ye bailo na londre ande ovanda na ndako na ye bana londre bayokanga saya basende ye mutu abomiselinga mwana azowanga na pamba lokuta nyonso solo beza lokuta akimi kuta tipo kosamba kokima nde akimi bana londre boyokanga nyonso azoyebisa bino eza lokuta akita nanu na matete awa akita na matete ayoka bato ndenge bakoloba lokola ye mpe alobi ke tokosi tokokende soko moya kokita ntina asir le terrain ezali tokokende ti kuna ndaka bana ngo mpe balongwa te ti lelo basa mutu nyonso ayebi makambo wana bana ngoloko baza kaka conversation oyo asala eza sur cassette lobi tochargeaki yango te mpo charge ezalaki te baconversation oyo biso toza nango oyo ya ye na ya petit frère na ye Robert Basende na ya bandeko na ye mosusu le concernant makambo ya mwana mpo magani mais lokola banda na butu eloko ampeshaki biso ezalaki courant ezalaki te charge ezalaki te mais ndenge tozongi boye tokorechargele oyo yango même na WhatsApp avocat na biso akendeki audience soki azongi na 16h oyela biso badokima nyonso aza nango lokwa ye azowangana na ya ye na ya lufira nyonso eza mais biso mpe pichu aza officier tozotambola na pasi wana bakonzi oyo nyonso banomaka baofficier bazoyoka mais mpona nini bino soki pichu bolobi aza capitaine mpona nini bokenda nani auditorat te kofunda ye sikoyo papa eloko esalamaki ke tolandelaki auditorat te mpo oyo ayaki kokweyisa nanu mutu ezalaki nanu ye te ozomona mais problème mpenza ebanda na ye soko tosukaki kaka bongo na yandi tondimaki kaka ndeni réponse onga na yango pesa bango tosinie mikanda tanga na sinie elingi ekoma te yango tolandaki nanu mbwa te bakwesi mwana talaka ndenge ezalaki mais iprometera makambo eza ye
Mais bino ozaba bokilo na bango ti. Bobana tozosenga yela biso preuve pe kombo ya mutu na bango. Na mwana ngo ya bala kuna. Namde ko na bango ya bala mwana nanga. Aya. Biso tozana tomoni te biso tobala toza misato. Ba wana musu batike tozomoni musu sabala kati na biso to ya yebi ayabala epa na biso. Aya na biye. Batira ga na mibale. Komona enani. Mibale yi o ya kufi na otozalaki ne lobi. Bango nde babalité les restes bango nyonso na sina balisa bala na mila masaka bongo masanga mwana oyo ya zolo bala ngai nazo yeba mwana moti soko mwana mususu abakiseli ngai ye aya kolakisa nga mwana ngo lokuta. Merci maman, merci je pense que eza dossier tant que yamaki pichu tolobaki soki ya quelque chose bon oyo peut-être bakobakisa yango. Mais ce qui est là, Magali, Magali a Koufi Azana Katia morgue, c'est ça? Na minute Azana morgue. Morgue ni. Na Kinkole. Na scène. Azana morgue. Hôpital général. Akoufaki, et ça dit combien de temps? Samedi les 6. Les 6. Na 19h. Donc bientôt là, je totalisé une semaine. Alors, la question est que Magali a Kundama d'abord. C'est ça la priorité. Alors, côté ya papa sayo balobi biso to yeli le côté parce que na tuna kipichu na lobi bokokunda Magali to bokokunda te alobi to kokunda te parce que to yebi likambu wana te awangani oyo papa Lufira de ce qui est curieux andeke ngai na yebi ata mutu moko te na batu nyonso ngo kuzuta papa Lufira balobi azalaki condamné tout et tout et lelo azana Kinshasa donc mbela oyo tozo belela na batu nyonso bakolanda qui est d'abord une solution et à kokunda Magali et le reste bakoya kotala après. Je crois que c'est ça la priorité. Yango la zole la papa. Ce n'est pas que vous en avez posé à Bamignon ya posamo. Nazaro na teka ki mwana te nazaro teka te. Akunda yeka ka kende na ye. Siko bango baluka ki baba osalisa yete ko akufa asakufi. Akunda kaka. Ngati na beli et pas bato basungaka bato bango baye koyebisa bato wana ke ngala zalaka mutu wa mbongo biso toza na posa ta tolérance zéro akota likambo ya Magali po biso tosuki tomeki kokena niveau ya justice tomoni clarté toyebi ke awa soki oza na makoki nde oza na pouvoir ya nyonso koki koboma mutu boleki okenda koza na mbongo no mutu akotuna yo aza te mais bakonzi ata papa luzolo bambi soki azoloka biso na miniti oyo ameka na kokota likambo ya Magali nesa yeba seni. Merci beaucoup. Ça fait quand même mal dans mon thème quelque part là. Surtout tant que maman zone bati, ça fait côté comme moi na té. Akunda makenda tani. C'est ça c'est ce qui me fait très mal. Une implémentation. Devant ma question, nous sommes en difficulté. Il y a ce qui ça fait très mal. Mais bien que l'Iwaya Batumisus ezalaka esengo ya bamisusu la même chose c'est malheur ya batumisus ezalaka pe esengo ya batumisus lelo bomoni tout ce qui a comme polémique ya ba Marie-Ange Mouchobe kwa na Kitita tout ça sur le dossier à Dorcas donc il y a les gens qui se retrouvent na babilo kwa modèle wana ngai na kosenga encore une fois de plus papa Sayo je pense que ozolandanga personnellement na mona yote il est important ceux qui ont eu Kamute, Kamata avion, Yakana Kisasa. Comme ça, on cherche à trouver une solution parce que entre temps les corps est là, la famille se plaint, maman, Akenabosa Bilanganaye, Naba Congo, elle est bloquée, bon, et comme polémique, il y a Banani Bazaba Tombongo, Banani Bazaba Tombongo, et aussi je lance l'appel. Ba papa nanga, ba maman nanga, dino ba tomité mamalam. En attendant que ceux qui, il y a une procédure qui doit suivre, ceux qui beaucoup sont la famille Oyo. Je vous prie. Ceux qui beaucoup sont la famille Oyo, bakundana nouane. Je ne souhaite pas que ça passe par moi. Je souhaite à ce que elle kananzela na bangomo. Mbote na bino nyoso tu congolais congolaise bisika nyoso tu bozali na diaspora mobimba ngai wa bino mwana mami lokota na ye lisusu liboso na bino kosala suivi sur appel ya levée des fonds tosala ki le 7 janvier
Fédération des femmes congolaises à Salaki le 7 janvier pour naka ya mwana na biso Dorcas Makaya. Tozali na esengo mingi ya komona ke ndeko na biso mwana mboka Sidika Dokolo a réagir vite na appel tosalaki andimi kozwa en charge ba soin ya santé ya mwana biso Dorcas Makaya. Alakisi penza que azali mwana ya mboka. Tozali ko remercier mingi nzambe apambolai. Na côté na biso Fédération des femmes congolaises du Canada, tolingi koloba boye pour na respect ya Dorcas, pour na respect ya famille na ye, basengi ete to arrêter appel ya levé de fonds nyoso tout. Tozali ko remercier oyo nyoso abengaki po azwa ma information. Oyo nyoso tout apesaki ata $10 na ye, enveloppe ezali mingi te parce que tosali yango juste en espace il y a 24 heures. Enveloppe yango yo tozali ko remercier oyo nyoso abengaki Paris France, misusu babengaki kaka pona kozwa ba information, bazali ko benga papa ya Dorcas ye moko. Ezali mingi te yango yo. Toko remettre yango na Christelle Vwanga oyo tobandaki projet oyo po tango tozaki likanisi tobengaki ndeko na biso Christelle Vwanga akoyeba ndenge nini akoyi akosala video pe akolakisa bino yango. Merci mingi na oyo nyoso tu apesi ata $10 na ye, oyo nyoso tu abengaki po azwa ba information, tozali ko remercier bino infiniment. Alors, na remercier pe papa ya Dorcas Makaya, papa Costa, na autorisation apesaki biso ya kosala levée de fonds wana pona kosunga Dorcas. Merci mingi na ndenge nzambe asali papa, nzambe azwa lokumu, tozali ko souhaiter ke Dorcas ba santé, soin na ye ya santé et que de nyoso tout malamu, nzambe asunga Dorcas à se rétablir. Bandeko na ngai, na peu de temps, tozu au moins 25 000 vues. Tozali na état ya etumba. Mboka ezali ko kende bandeko na ngai. Il faut tosangisa mayele, tozala na fond ya urgence. Pona tango likambo ekomi, toyeba ndenge nini tokosala. Ki di etumba, di tozala pe na mwa mbongo. Ke tango tokosala na Kinshasa basali appel ya marche, toyeba ndenge nini tokosunga bandeko. Tango basali appel ya journée morte, toyeba ndenge nini tokosunga bandeko. Na kote na biso tozali ko remercier mingi papa Eliezer, to travaillaki ensemble, tozali ko remercier Yves Kabemba na lisungi na yo, tozali ko remercier bandeko nyoso tu. Tolingi ete bopesa biso ba proposition, topesa na ba proposition ndenge nini tokosala po tolonga etumba oyo ya mboka na biso ezali na maboko ya banguna. Nakanisi tokolemba te kobunda etumba oyo, tokolonga, toko arrache mboka na biso epe akokende. Ingeta nzambe asunga biso, nzambe azala na biso. Tolingi bino mingi, on est ensemble na bomoko, tokolonga ndenge na lobaka tango nyoso. Loboko moko esukolaka elongi te, bolakisi yango ya solo ke loboko moko esukolaka elongi te. Merci beaucoup. Ngai wabino mwana Mami Lokota. Alors quand tu as là, personne qui vient intervenir. On voit ni le gouvernement ni rien. Ceux qui ont monté ma malade en côté, allez, on cherche à tout effacer. Maman, on peut faire ça sur le numéro na yo. Ceux qui vont contacter nous directement et poser la malade. Numéro là 089 488 21 80. Nazana bandela ngo lisusu
089 488 21 80. Navandi na commune Matete na quartier Baumbu numéro 8C. Des places naza, des places tout ça la matanga. OK. Donc depuis to solo la kiwana mutu moko ta bengi yo, mutu moko ta leki kuna na ndako. Te. Ba bengi mais mingi za ba poto mbe bala mutu mun assistance mutu tout monde pe mutu mon leki. Ba bengi balobi nini ba bengi kaka pona ko benga. Mingi bazoka kama wa ba msuba zo senga numéro de volezer ndeni ni émission zo sala mbinka pona bino na RDC. Tozana posa sala en fond Afrique mobimba. On a ba Gabon ba pays ebele pe en Afrique ba ka modèle wana ezali. Ba ba senga ka assistant ki yo on me ka pesa bango otindela bango numéro na yo po bango ba sola na yo pona ba ka ya boye pe pona Afrique mobimba. Mais l'assistance pour nani. Merci beaucoup. Toujours s'occuper dans le Congo et à son Kambu. Dans une cité, bon, tout s'occuper dans le Congo. Chaque jour, toujours là, la tête bas stress. Bah, il y a pas de choléra. Il y a un côté, bah, bazo kufa, ou comme on a bao, bazo dia, baza kuna te, bah, lui mutualo gâté ça. Ça pose problème un peu. Juste ça la passe. Na bandi bandeko. Et donc on a zo senga. Soki oza mutu amutema malamu sunga quand même famille bakunda nanu magali akende ça va permettre biso tozana posa ya suite te tozana na posa ya ke mwana mwasi wa kundama c'est que curieux elle est partie sans casse atiki moi naté atiki pe mobalité elle est partie comme ça ça fait mal soki mutu amutema malamu azali numéro ya mama yango wana ngai nazana posa te na limité contenir ba occupation na ngai ya que mbongo eleka na maboko na ngai oti koleka directement na famille soit adresse yango wana si vous avez déjà un délégué ngai na adresse yango na komi pété na yebaka matete bien te mais nazana bana matete ba de l'or moya ba didi équipe ba spécialiste à matete bazawana mais ce qui beaucoup sont des choses à la merci. C'est ok, libéra.